nanga Mama Etela nzambe bikelekele Abongi na lokumu Jésus Tout le monde maboko Pona Yesu maboko Etsa mololo mololo Sepela Nakati ya banzambe yozali nzambe Nakati ya banzambe yonde nzamba banzambe Zala nzambe nanga Zala nzambe Sokotiki nga Nakokweya ontimakiliwa Ontimakiliwa konga na bika Ontimakiliwa konga na bika Zala nzambe nanga Zala nzambe Sokotiki nga Nakokweya Ontimakiliwa ponga na bika Yontimakiliwa ponga na bika Zala nzambe nanga Zala nzambe Sokotiki nga Nakokweya Yontimakiliwa Yesu yontimakiliwa Zala nzambe nanga Zala nzambe Sokotiki nga Yesu yontimakiliwa ponga na bika Yontimakiliwa ponga na bika Zala nzambe nanga Zala nzambe Sokotiki nga Nakokweya yontimakiliwa Yesu yontimakiliwa Zambe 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 Oh Yesu akumama Kumama kumama Kosina yude kumama Jwesi Kumama kumama Tubetse maboko kumama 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 Tubetse mololo kumama Ozali nzambe, ozali nzambe, ozali nzambe, ozali nzambe, Yahweh, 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 oh yes ozali nzambe, ozali nzambe, yes ozali nzambe, ozali nzambe, betsa mololo mololo. Sopala Abinabie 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 Yesu ozali nzambe ozali nzambe ozali nzambe ozali nzambe Yesu ozali nzambe ozali nzambe Yesu ozali nzambe ozali nzambe ozane moyo wani ozane moyo wani ozane moyo wani ozane moyo wani Shimba ozana Shimba ozana Shimba ozana Shimba ozana Shimba ozana Shimba ozana Shimba ozane Shimba ozane Shimba ozane Shimba ozana Shimba ozana Shimba ozana Shimba ozana Ozana Acclamons pour le roi des rois. Pète au Vandi, s'il vous plaît. Get back to your seat, please. Tout le qui bon on appelle Nabisu adoration. Not called to worship this morning. Psaume chapitre 121. We'll take from the book of Psalm verset 1er à 8. Nakotanga verset nango ya liboso. You read the first verse. Pe église tokotanga verset à mibale. And church you read the second. Kino nasuka. Up to and so on. Liloba nzambe lobi na biso
je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Église, verset 2e. Church 2. My help comes from the Lord, which made heaven and earth. Verset 3. Il ne permettra point que ton pied chancelle, celui qui t'égare ne sommeillera point. Verset 4. For, behold, he keep Israel shall neither slumber nor sleep. Verset 5. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Verset 6, Église. The sun shall not smite thee, for they do not the moon Verset 7. by night. L'Éternel te gardera de ton mal, il gardera ton âme. Verset 8, Église. A church, the Lord shall preserve thee going out and thee coming in from this time forth and Tobandeli, verset 7 et 8 ensemble, une des trois. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Yango ko la partage na yo, to betele su Christ maboko makasi. Clap unto the Lord Jesus. Hallelujah. Amen. We're taking our hymn this morning. Tozozwa hymne na biso na ntongo ya lelo. I'm pressing on an upward way. Lève-moi, Seigneur. Rise on our feet Totelemi biso nyonso esika as tozwami. the choir leads us. Pendant que chorale ezali kokamba biso. Je presse sur la route du ciel, nouvelles odeurs. Chaque jour je gagne sur mon chemin. Ça dit toujours, place-moi Seigneur au lieu plus haut. Lève-moi Seigneur, que je me tienne par la foi sur les bateaux du ciel. La vie en pleine, jamais ouvert. Place-moi Seigneur au lieu plus haut. Place-moi Seigneur, que je me tienne par la foi sur les plateaux du ciel. La vie en pleine, jamais ouvert. Place-moi Seigneur au lieu plus haut. Mon cœur me désire à rester où doute s'élève et que ça va, que ça me reste où ils abondent. Je prie et vise le plus haut. Lève-moi Seigneur, que je me tienne par la foi sur les plateaux du ciel. La vie en pleine, jamais ouvert. Place-moi Seigneur au lieu plus haut. Lève-moi Seigneur, que je me tienne par la foi sur les plateaux du ciel. La vie en pleine, jamais ouvert. Place-moi Seigneur au lieu plus haut. Je veux vivre au-dessus du monde, marcher les flèches de Satan. Ma foi perçoit le son joyeux du chant des saints en le plus haut.
tobetele Yesu Kristo Put maboko your hands bien. together for the Lord. Convention de la foi des Pâques, Easter tokozongisa Faith Convention. preuve infaillible. Convention de foi de la Pâque, Easter Faith Convention, preuve infaillible. infallible proofs. Tobetele Yesu Kristo maboko Put your bien. hands together for the Lord. Kala mingi te tokende kotelema mpo na Very kobondela. soon we shall rise to pray. Tokoloba papa, na nguya ya résurrection, yeba ko se manifester pleinement na ba preuve infaillible na vie ya participant moko na moko na convention de foi de Pâques. We are going to pray, Father, let your resurrection power be on full display with infallible proofs in the life of every participant all through the Easter Faith Convention. Dans Actes chapitre 1 verset Acts 3, Bible 1, le dit. 3, Bible says, Après avoir To whom souffert, also he showed il himself leur in love, présenta lui-même vivant par after his plusieurs person preuves, by many se infallible montrant à proofs, eux pendant 40 jours being seen et of leur parlant them des 40 choses days, qui and concernent speaking of le things royaume de pertaining Dieu. to the kingdom of God. Na compréhension By esika this tozali, understanding, wherever you are, totelemi please toke be on your kobondela na feet, kombo begin na to pray in the Kristo. name of Jesus. Papa, Father, na nguya ya lisekwa, by the power of the yeba resurrection ko se power, manifester be pleinement on full na ba display preuve infaillible with na infallible vie ya proofs participant in moko the na love moko of every na participant, convention de foi de all Pâques. through the Papa, Easter Dieu Faith conseille Convention. pas na yo. Father, we call us Na unto thee nguya ya by résurrection, the power of yeba resurrection. komi monisa Be sure pleinement na display ba preuve infaillible with infallible na proofs bomo ya in the participant life of moko na every moko participant, na convention de foi all de through Pâques. the Easter Faith Etele Convention. maboko bien. Father, do it. Talisa yango. Father, show yourself. Talisa yango na Father, tongo show lelo. Na yourself nguya ya lisekwa. by the power of Yeba resurrection. komimonisa. Be on Na full display, pleinement. Na ba preuve full infaillible. display Na ba mo ya with participant. infallible proofs Moko na moko. in the love of every Na participant. convention oyo ya In foi de all la through the Pâques. Easter Faith Papa, Convention. tobele liyo na Father, tongo we call lelo. upon you this morning. Yeba komimonisa Show papa. yourself Na vie ya on participant full moko na display in the moko. love of every Na participant. convention oyo de la foi de la Pâques. Tomona bilembo na Father, we yo. want to see signs. Tomona bilembo. We want to see Ya signs lisekwa. of Oyeba resurrection. komimonisama. Father, show Na vie yourself ya participant on moko na full moko. display Participant. with infallible Moko na proofs moko. in the love of Oyo every koyeba participant. korepondre. Each Na one, convention de la each foi de la Pâques. participant. Bilembo Father, na show yo. yourself in their life. Yanguya ya lisekwa. Father, by the power Eyeba of resurrection, komimonisama. show Eyeba yourself. komimonisama. Father, show yourself Vie ya on participant. full Moko na moko. display Na nguya ya lisekwa na with yo. infallible Ba proof preuve tangible. by the power of Ba your preuve resurrection. tangible. We Ya want to see lisekwa na yo. infallible Eyeba proofs, komimonisa. infallible Na vie ya proofs in participant. the love of every Moko na participant. moko. Every participant, Tobeleli yo, we papa. call upon Na you, Lord. ntongo ya lelo. This morning, Sala yango, papa. Father, do it Pona lokumu na yo. by your own Sala glory. yango, papa. Father, do it Pona bolamu na yo. to your own Na honor. nguya ya lisekwa na yo. In the power of your Yeba resurrection, komimonisa, papa. Father, show Na vie ya yourself participant with moko na moko. infallible proof Na bilembo. in the life Weko talisa of ke. every Ya participant solo. with the Nguya sign na yo. that will Ezali kosala. show that your Na vie ya power participant. is showing Moko the na life moko. of every Na convention participant. oyo. In the life De la of foi every de la participant. Pâques. Papa, Father, in this yeba komimonisa. Easter Faith Yeba Convention, komimonisa. show yourself. Yeba komimonisa. Show yourself Na vie in the ya life participant. of every Moko na participant. moko. Each Na one convention shall oyo. experience De la you foi. in Na bilembo all na through yo. this convention Na bilembo na yo. by your signs, Yanguya ya lisekwa. by the power of your Yanguya ya lisekwa. resurrection. Sala yango. Show yourself, O Lord. Sala yango. Father, do it. Kokisa yango. Father, Bana fulfill it. kotonda ye. Begin to thank Him Paska yano libone na because He yo. has answered our Ayoki prayer. yango. Na convention de la foi. In this Nzambe faith, akotalisa in the yo. faith convention, Nguya ya bilembo Lord na shall ye. show Bilembo forth na ye. by Ya His komimonisa. Na with kati ya vida infallible yo. proof. Merci papa. Father, we say thank Totondi you. pe tokumisi We yo. thank you and we Ozali praise you nzambe because you are a good Dans God. le nom de Christ, nous In avons the name of prié. Jesus, we have so prayed. Tobetele maboko Clap bien. your hands together for the Bête Lord. fan na présence. Take your seat, please.
Praise the Lord. Nkolo na bilembo azana bomo ito betelie maboko makasi. C'est le temps des annonces. Nazo kaote, c'est le temps des annonces. C'est le temps d'écoute. Landa ba annonce na bokebi nyoso pe kala mingite okozala annoncer na mokili na yo. Betela susu nkolo maboko makasi. Totombeli bino boyeli malamu na itonga na biso la chapelle de vainqueur limete bisika ya bikamwa bilembo pe bikamusi. Lelo ezali mokolo ya boyokani. Tobengi yango journée d'alliance de repos de tous côtés et culte d'entrée prophétique. Lelo nzamba commission oyo ya koyeba na ko visiter yo na mapamboli ya nkamwa na kombo na Yesu tolobi amen. Deuxième annonce, livre du mois wana kondima eyaka na oyo tozali koyoka pe onyoso tozali koyoka eutaka nde na liloba na Nzambe. Biso nyoso tobengami na kotonga oyo ezali kondima na biso pe komikotisa penza na kotanga liloba na Nzambe mikanda oyo ekomama na sanza oyo basengi na biso toyeba na koluka pe kotanga mikanda oyo racheter comme une merveille pour mon monde, commander le surnaturel, opérer dans le surnaturel et enfin marcher dans le miraculé. Troisième annonce, un vainqueur, une âme chaque mois. Yoko sala yango betelan koloma boko makasi. Wana tozali kokota na phase na biso ya suka pona ko établir 3 âmes au moins pona Yesu Kristo na etonga na biso. Biso nyoso to bengami ya kotire pleinement partie ya saison prophétique oyo ya mbongwana. Biso nyoso tomi kotisa penza na kobondela pe kopanza sango malamu. Wana tozali ko viser ko établir au moins 3 âmes. Tokende ko maximiser ezali mapamboli na biso na ileko oyo. Quatrième annonce, praise the Lord. Heure d'alliance de prière yango ekosale mabongo poso tozali kokota nango kobanda lobi lundi kino samedi nangonga ya 6h kino 7h awa na etorium etonga na biso pe bisika nyoso oyo eponama. Cinquième annonce, classe fondamentale des croyants yebaka yango ke ezali ngomba ya molimo oyo tozali koluka pona kofandisa penza moboko ya bokriste na biso pona bomoi na biso moboko pe ya ba nouveau converti pe ba membre nyonso. Yango ekosalemaka bongo lobi lundi 7 avril 2025 awa na etonga na biso. Ba nouveau converti pe ba membre nyonso to encourager bino boyeba na ko participer na ngonga ya 16h30. Sixième annonce, culte de milieu de la semaine. Culte na biso ya katikati ya poso ekosalemaka bongo mokola mercredi 9 avril 2025. Yebaka yango eke okoya en état de jeûne. Pe tokoya kokata jeûne wana awa na etonga liboso ya communion na ngonga ya 17h. Septième annonce, induction de la nouvelle garde 2025. Yango ekosalema mokola samedi 12 avril 2025. Ba organe nyonso ya sika, ba organe statutaire inauguré et tout le leader de département tozali kozela bino kuna. Ba to nyonso bazali concerné sala makasi penza yaka ko honorer Nzambe na kozala wana na ngonga ya 9h. Huitième annonce, bonne nouvelle. Ba jeune bazana ndaku exprimer yango na kobetela nkolo maboko. Ministère de la jeunesse vivante. Wana biso tozali kopusana na kosukisa eleko oyo ya retournement surnaturel. La jeunesse vivante y azali organiser une sortie évangélique mokola samedi 12 avril 2025. Okoya na teni oyo ezali jean, t-shirt pe casquette pe chapeau. Ba jeune nyonso kati na ndako âgé de 16 à 50 ans to bengi bino boyeba na kozala wana na ngonga ya 9h. To bengi bana te ezali évangélisation générale, c'est-à-dire aux ali concernés. Betela lisusu nkolo maboko. Neuvième annonce, baptême d'eau par immersion. Yango ekosalema
mokola samedi 12 avril 2025 awa na etonga na biso mpona bayebanso bilenge to mpe mikolo bosengeli kozala baptize ya kodisama na mai zala wana po ete yango ezali etinda mutuya makasi mpenza mpona bokonzi ya likolo kobosana te oyo koyeba na koya na bilamba na oyo ya rechange na ngonga ya 10 heures. Dixième annonce, réunion de prière de cellule de maison yango ekosalema bongo mokola samedi na bisika nyonso eyebana kobosana te ke tokobondelaka mpona bamoko mpe bamisusu kende koinvite baninga na yo bayebana koparticipe po ete yango ezali communion fraternelle kozanga kutu mpona prétexte moko te wana yo ozali koya zela oyo ezali eleko na yo ya ngolo na kombo na Yesu tolobi amen. Ngonga ebongwani te yango ezali de 17h à 18h. 11e annonce, bonne nouvelle encore. Convention de foi de Pâques 2025. Ce qui n'a le bon yoko ya la preuves infaillibles. Toujours bande la convention de foi de Pâques 2025. Preuves infaillibles. Sous l'impulsion ya Molimo Santo, Église Azali Koyamba, o Azali Convention ya foi ya Pâques 2025, mokola jeudi 17, kino lundi 21 avril 2025, na thème o Azali Kobenga le preuve infaillible. Yo ko souhaité na kombo na Yesu. Pâques 2025 ezali kofongola bikuke na yango ya sika. Pona moto nyonso ekozala ngomba ya bokutani na Yesu Kristo oyo asekwi ekezala nkembo monene Yesu azali kozela yo kuna. 12e annonce, praise the Lord. Lombingo ezali koya le 13 avril 2025 awa na etonga na biso ekozala journée d'alliance de faveur pe culte ya communion. Biso nyonso ezali invité ya koya na ba nouveau converti pe ba ninga na biso ya pembeni penza. Po ete biso toyebana kokutana na nkembo monene ezali kozela biso na baculte na biso misato. Tozali korapele bangonga na yango ya liboso esalemaka na 6h30 na lokota français, ya mibale na 8h30 na lingala, ya misato na 10h30 pe bongo. Yesu Kristo nde nkolo totikali ya kopambolama tobeteli Yesu maboko makasi. Pasteur Alobito Beteli Sumaboko Makasi. Praise the Lord. C'est le temps de témoignage. Ndeko Nabiso, Sœur Kita, elle s'azo témoigner. Alobi repos de tous côtés. Nawe talibongo provision financière. Na yekoto nanzambe pe kopesa kembo na Yesu. Pambate wana ane akademiko ebandaki. Ndeko oya bandai ko sungangai ko futela ngaba frère académique. Alobaki azali susu na makokite. Pena kondima na batela kiko liki nzambe na deuxième jour il y a renforcement spirituel il y a mois de mars 2025 na semaine de renforcement spirituel na oki musali nzambe papa na biso kat nandako le pasteur à qui on l'a akintunde a déclaré lobi mbongo ekoluka yo pe batu bakomonana pona kofutela yo ba frère académique na sotaki pe na ganga ki amena makasi ekomaki samedi nazalaki engagé na session na biso ya retournement surnaturel na évangélisation pe na bimaki na nazalaki na tango na sisi évangélisation na zongi bongo na home place na bande kozala na université na yoki mongongo na nzambe koyebisa ngai bima mutu moko azozela yo na bimi na kutana na ndeko moko abande kozela nga pe atuninga directement nini oza nango besoin pe na yanolie ba frais pona kelasi na ngai pe a se décider mokolo wana alobi akofuta ba frère nyoso pe nyoso wetikali akofuta yango yango na ekotonda nzambe pona charge wana mutu wana zui ya kofutela nga ba frère nyoso mutu o na yebite yango na beteli Yesu maboko. All around rest of financial provision. I've come to return all the glory to Jesus. When this academic year started, the lady who's used to be a sponsor said she'd be unable to sponsor me again. Yet, I had faith that God will take over for me. Day 2 of our March 2025 week of spiritual emphasis. God's servant, our father in the house, Pastor Abraham Akintunde, declared that
the money you are looking for to pay your academics will be surely come to you. I believed it, and on Saturday, I was committed in God's move for outreaches for the supernatural turnaround. Right after, I went back to my room at the university. When I heard an audible voice of God asking me to go out to meet someone who was waiting for me, and I went out and I saw a man that I don't even know before, I don't even knew before, who asked me directly, "Have you paid for your academic fees already?" And I said, "Not yet." Lo and behold, the man brought me to the bank, and not only he cleared my debts I owed to the university, but also he said, "Henceforth, I will keep on paying all your academics year after a year until I will complete my university." And this is why I've come to return all the glory to Jesus. Praise the Lord. Frère Samuel a témoigné, alobi problème ya respiration, ezalaki bongo guéri. Na yekoto na Nzambe, pambate abikisi noko na ngai. Azalaki na problème ya ko respirer. Pe umelaki et résistaki na bakisi pendant 2 mois. Le dernier dimanche, nayaki awa, pe na participaki na deuxième culte. Mosali Nzambe, pasteur Abraham Akintunde a déclaré, alobi ekozala ba semaine ba signe merveille. Na yambaki yango concernant noko nanga. Pe na kokamwa tango na zongi na yoki noko nanga ko benga ngai, pe alobi ke maladie o azalaki nango ya pema esili ko disparaître. Pe na yambaki déclaration pour na ye. Lelo na ko to na Nzambe pambate babimisi na hôpital. Yango na ko remercier kolo, betele maboko makasi. Brother Samuel is a testifier. Respiration problem healed supernaturally. I have come to return all the glory to Jesus for healing my uncle. He had been suffering from respiratory problems that resisted all forms of medication for 1 month. Last Sunday, I attended the second service and I received a prophetic word from God's servant, Pastor Abraham Akintunde. He said, "We are for signs and wonders, and that everything concerning our life should be supernatural." And I believed it for the healing of my uncle. Lo and behold, the following Monday, I went to visit him, and he was totally healed from the respiratory troubles, as all disappeared, and he was discharged from the hospital. That's why I've come to return all the glory to Jesus. Pona ba témoignage oyo, betele sumaboko, akosala ngo pe na vina yo. Praise the Lord. Ce qu'on a les prochains à côté témoigner, betele sur Christ maboko makasi manifester yango. Convention de foi des Pâques 2025. La foi infaillible. Betela Yesu Christ maboko. Ba preuve infaillible ya kondima ekolando na kombo na Yesu. Kala mingi te. Job 33:14. Elobi, Dieu parle cependant tantôt d'une manière et tantôt d'une autre. Asengi na biso toyeba ko tirer attention na yango. Tozo kende kala mingi te ko inviter bandeko ya drama. Ba koleka bazana message moko ya ko passer biso de la part ya Nzambe. Sous vos acclamations, toyambi bango église na kombo na Yesu. Praise the Lord. Certainement, Nzambe aza awa na chapelle de vainqueur. Yango wana tomonaka lisakoli nyonso oyo ebimaka na etumbelo esukaka kaka na kokokisama. Na yango wana balongi totika distraction. Totika distraction. Tozala sérieux parce que Nzambe azali awa. Beloved, winners, we must be serious because God is here. Masuzi pela kamsanga because
Biko. Donc, il y a un monde encore, il y a mon Michola. Donc, moi, je suis en convention. Yo so ka anglais bilove na classe. Na yo konte ata professeur anglais. Ah, ça anglais lukuta. Ah, anglais lukuta. Ya ya. Biso batongyo mama tala. Mikolo mo ndeni protocole wana o balata ba veste propre hein? Makasi, na comprendre. Et bon protocole o ya grande église mama. O mo la ka pia bakale yo. Fanda wana, lokwa mwana na ye. No tela ba kalmo ko kwe. Leader, koko mango. Bonjour. Bonjour, il retard bondeni. Non, il y a retard tendeni. Nanji luguna ma etondi na ye braza na bimia na nini. Nalinga église na ye braza ti na ye ah. Ah bon? Ah oui ah. Vous allez bien? Tout bien. Oui que so ba chapina classement ba département so ba l'échec hein. L'échec. Belé. So trois me bimi liboso. Ya mi balé ko za ta chorale ba za soin. Soin, mikolo chorale, soin makasi. Soin. Obi troisième ko za sécurité. Sécurité des ans les angara munduki hein. Namdimi ezanga munduki basala musala bango très bien pour moi. Bango basanga ka munduki. Vraiment. Ah leader. En tout cas, me I love Pastor Abraham. Why? Why? Me vraiment I love him. Why? Surtout dans le baran quickly now. So ça na kill tité na yo ka ngo bien te. On a raison. Jeunesse Bobby ma samedi hein. Oui, toi ebi. Oyebi ke triphasé. Triphasé, jeunesse triphasé. Non, na ebi ke makamona ezonga kala te. Ante, faut ezonga. Bien-aimé, alors que bandeko baza koumela na kati ya kotonga, ya distraction. Mais ça na bandeko oyo, bango bazali kokoba na kosalela nzambe. Na kobima pona koloba milimo. Bazali kosalela nzambe. Bazali kobondela. Equipe mususu bazali kobondela pona etonga. Pona lotomo ekende liboso. Mais tala bandeko oyo, bango bazali kotika la kaka na kotonga. Kotonga, tina kotonga pasteur akitunde. Kotonga kaka na kotonga. Et net nzambe aza fidèle. Voilà, l'ange est dans la maison. Pour récompenser ba oyo basale la kaye. Comme Dieu honore ceux qui l'honorent. Nzambe afuta kaba basale la kaye. L'ange est dans la maison pour récompenser ba oyo basale la kaye. Leader, obi ke unde na moni ange hein? Oui, ngape na moni ye. Nzambaza awa. Bomoni anjo. Omoni papa ayembi nzambe longola ba ange. Kasi yeyo. Akitele batwa. Yeyo. Voilà, tina niveau ana. Distraction et lati bango. Malgré nzamba fongoli bango miso. Mais basali ko umela kaka na kati na kotonga. Basali ko umela kaka na kati ya distraction. Pe bango moye ba koma merveille na mokili na bango ezate. Voilà ange yo wana zali ko pesa récompense na ba oyo basale la kaye. Ange azali ko récompenser ba oyo basale la kaye. Ba oyo basali ko obéir na mosala na nzambe. Ange azali ko pambola ba oyo basali ko sale la ye. Ba oyo basali ko lona ko buka na elanga na ye. Voilà. Omoni maman alati lineto. Oh, alati linette, oui. Mutakisi. Ah, mutaloge. Ayeka lelo ngozo ba mbongo, mutakisi. Ndala zana ta kabenga mbongo na kozwa te. Kozwa jamais. Bonjour frère. Bonjour. Nzamba tienga cœur na pambro na $1000. Alléluia. Leader. Nasilika mabe, nasilika mabe. Alléluia. Omoni ke sala ikisite. Si. Et sali juste que bango basali kotosa oyo zamba sali koloba. Bango basa ko umela na makolo ya nzambe. Mais bino moye boswa eloko ezate. Mina tuni bino est-ce que boye bige convention ya Pâques eza koya. Convention ya foi ya Pâques. Boye biango. Toyebi. Ah, boye biango. Oui. Keminango ezani. Eza le preuve infaillible. Le cas est différent. Oh, le preuve infaillible. Voilà, distraction tina niveau oyo. Convention de foi ya Pâques eza koya. Teminango ezali le preuve infaillible. Mafsuzela kisini nango. Elingi koloba misala oyo kwesa makate na nzela ya lisiko Yesu asekwi nguya ya kufa ebebisami Yesu apesi lobiko bien-aimé kozala na kaya batongi
mingi te zala na kaya bao bazali kotosa mpo kana yo ekoma différent mpe okota na repos de tout côté so continue lobeteli nzambe maboko makasi. Praise the Lord. Alléluia. Soko sepeli nango beta lisusu maboko makasi. Kwete zamba zoko ba toujours kolobela biso na tongo lelo. Amen. Tozoko ba toujours kolobela likambo etali convention. Sikoyo papa na biso na kontima yemoko Bishop David Oyedepo alingi alobela biso brièvement pourquoi la convention et c'est quoi la convention et quand aussi la convention. Ensemble, Tolandie Studio à la Bisso. Déclarer la convention de foi de Pâques 2025 qui aura lieu du 17 au 21 avril 2025 et aura pour thème le preuves infaillibles ou encore le preuve indéniable. Preuve au-delà de tout doute raisonnable. La convention de la foi de Pâques promet d'être une montagne de transfiguration pour tout le participant. Ce sera une convention de changement d'histoire pour tous. Des Écritures, nous comprenons que la résurrection est une démonstration de la grandeur surabondante de la puissance de Dieu. Chaque participant vivra une rencontre brute avec cette puissance extraordinaire à la convention de la foi de Pâques. Souvenez-vous que c'est à cause de la grandeur de ta force que tes ennemis te flattent. Nous sortirons de la convention de foi de Pâques 2025 avec un saut de la domination. Mais il est intéressant de noter que la puissance de la résurrection est transmise par la révélation, afin que je le connaisse, ainsi que la puissance de sa résurrection. Que je le connaisse, ainsi que la puissance de sa résurrection. Philippiens 3, 10. Dans Éphésiens chapitre 1er, le verset 17 à 18, afin que le Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père de gloire, vous donne un esprit de sagesse et de révélation dans sa connaissance, qu'il illumine les yeux de votre cœur pour que vous sachiez quelle est l'espérance qui s'attache à son appel, quelle est la richesse de la gloire de son héritage qu'il réserve aux saints, qu'il a déployé en Jésus-Christ lorsqu'il est ressuscité de mort. Que vous sachiez. Ainsi, nous nous connectons à la puissance de résurrection par la révélation. Par conséquent, je crois donc fermement qu'à la convention de foi de Pâques 2025, il y aura un déchirement visible du voile, permettant à tous d'accéder au trésor caché derrière le voile. Préparez-vous. Lorsqu'il ressuscita, nos cœurs ne brûlaient-ils pas au-dedans de nous lorsqu'il nous parlait? Il ouvrit alors l'intelligence afin qu'ils comprennent les Écritures. Le premier miracle post-résurrectionnel fut celui de l'ouverture de l'intelligence. Voici maintenant comment ça va commencer à se dérouler à partir de maintenant dans chaque service jusqu'à la convention. Le pasteur dira « Convention de foi de Pâques 2025 » et la congrégation répondra « Preuves infaillibles ». Le pasteur dira ensuite « Preuves infaillibles » et la congrégation répondra « Convention de foi de Pâques ». Je veux que cela entre profondément dans votre esprit. Ma rencontre personnelle avec cette puissance en 1979 continue de produire de fruits dans ma vie aujourd'hui, bien au-delà de toute explication naturelle. Et aujourd'hui, je marche dans le triomphe grâce à cette rencontre glorieuse. J'ai vécu 1, 2, 3 sortes de rencontres présentes en Christ qui ont ouvert de tout nouveaux chapitres dans ma vie et dans ce ministère. Soyez prêts. Une rencontre qui marquera votre vie vous attend à la convention de la foi de Pâques 2025. Tout ce dont vous avez besoin,
Montez ici et je vous montrerai les choses à venir. Sortez de la chair, entrez dans le royaume de l'esprit. J'étais dans l'esprit au jour du Seigneur et j'entendis. Entrez dans le royaume de l'esprit pour vivre la rencontre que vous désirez. On ne peut pas rencontrer l'esprit en restant dans la chair. Il faut sortir de la chair et entrer dans le monde spirituel pour expérimenter le merveille que Dieu a préparé pour vous. Ce sera un événement que chaque participant gardera en mémoire toute sa vie à cause des changements massifs qui suivront. J'ai hâte de vous y voir. Ce sera un moment glorieux. Jésus est Seigneur. Amen. Déclarer la convention de foi. Telankolo maboko Would you lisusu. clap your hand for the Lord once more? Convention de la foi de Pâques 2025. Easter Faith Convention. Les Favorable proofs. preuves infaillibles. Favorable proofs. Easter Faith Convention. Biso nyonso tokozala na kombo na We shall Yesu. be here all. Betele In the name susu of nkolo Jesus, clap maboko. for the Lord. Tokomi na tango moko ya malamu mingi. It's a beautiful time now. O tolingi koyamba bandeko na biso. As we'd like to Bao welcome nyonso baye kosangana koguma melankolo mpona mbala ya liboso all mokolo ya our lomingo first timers this Sunday elongo na biso. with us. Soki ozali na kati na assemblée If you are here ete ezali dimanche no ya liboso and it's your first Sunday ya kokota na esika oyo to enter in this tombola place, loboko na yo esika please ozali just raise your right hand. tolingi to reconnaître yo Wherever you are, mpe toyamba yo we'd like dinement to notice you and telema to esika welcome ozali you. While telema esika ozali stand wherever you mpe are, pusana please, and liboso step forward. yaka liboso awa Would you toyamba step yo forward, please? tobeteli nkolo maboko Church, clap for the tobeteli nkolo Lord. maboko Church, clap for the Lord. betela nkolo maboko mpe Church, milolo clap for the Lord and shout for betela nkolo joy. maboko Shout for mpe milolo joy. betela ye maboko Make a beautiful wana bandeko noise. bazali koya As our beloved are esika stepping nyonso ozali na forward, assemblée wherever you are, sala yango pene na in the lombango assembly, please quickly yaka liboso awa come po forward. ete toyamba yo We'd like to welcome you. yesu azali nkolo Jesus Christ is Lord. alleluya Amen. alleluya Amen. bandeko kuna soki ozali koya yaka mpenza na lombango Please, you can come forward quickly ezali na esengo monene with a great joy. oyo tozali kotombela bino We want to welcome you na nkombo na yesu in kristo the mokolo name na of the Lord etonga Jesus Christ, the head of the mpe na church. nkombo na mosali na nzambe papa na And on biso na behalf of kati his na servant, our ndako Father in the house, paster abraham akinola Pastor Abraham kitunde Akinola boye Akintunde, molamo welcome you na chapelle de vainqueur international into the Winners Chapel Limité, International Limited, esika ya bilembo the place of ya signs bikamwa mpe ya and wonders bikamiselo and miracles. na culte na biso oyo In this special series ya journée d'alliance et ya repos de tous côtés of Covenant Day of all unrest, tondimi ete we believe nzambe ya lotombo oyo that the God of this commission akoyeba na kokutana na bino will visit you mpe manda ya libération and fulfill the oyo mandate apesaki na mosali na ye of liberation given to his papa na biso na servants, kati na kondima our Father in faith, na kokangola to liberate mokili mobimba the world na minyololo ya from all satana satanic oppression ekoyeba na kokokisama and shall be na fulfilled kati na bomoi na in yo your life, na certainly, nkombo na in yesu the name of Jesus Christ. nalingi mpe nalendisa moko na moko na ntongo na lelo This morning, nalingi nalendisa moko na we moko na ntongo na encourage lelo you this morning, all of na you, kowumela na esika to oyo abide in this place na kolanda by faithfully na bokebi nyonso participating na kotosa and to oyo nyonso obey ekobima na etumbelo all the oyo church program and all instructions na from the kotia yango na altar misala and to put it in work. e nandimi ete And I kala know mingi te that shortly nzambe akoyeba na the kobongola Lord certainly lisitware na yo na nkombo na will yesu turn your story in the name of Jesus. yango wana nazali kobenga yo lobi So therefore, tomorrow lendi na we 16h30 invite you Monday at nakoya na 4:30 p.m. esika oyo to come in this place mpo na kelasi ya moboko for the Believer Class oyo Foundation. tobengi yango classe fondamentale The Believers Class Foundation. wana yo koya As you come, nzambe akoyeba na kokutana na yo the Lord will encounter you. tozali kopambola nzambe lelo mpo na boye na yo Bless the Lord for your coming. zwa loboko na yo ya mobali tia yango na And put tolo your right hand on your chest. tolingi tobondela mpo na yo We'd like to pray for you. tokosenga mpe na lisanga And totombola please, maboko church, na let's biso extend our topamboli hands bino na towards them. nkombo na yesu We bless you in the name of tika ete Jesus. boye na bino Let your coming
coming. ezala malamu na kombo na Yesu. Be blessed in the name ya of solo Jesus. ete boye Truly you na have posa na come mitema with your heart tika ete desire. nzambe ya esika Let oyo the Lord of the nzambe ya saints, papa na biso the Lord our Father, David Oyedepo David Oyedepo, ayeba na kokuta na bino na kombo na encounter you in Yesu the name of tika Jesus. ete litatoli na bino Let your testimonies eyeba na kopesama na be kombo na sure Yesu and given unto bomoi you. na bino ebongwana na kombo na Your Yesu. story shall be blessed. Amen. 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 Pona kokoba baluka tala na Please, sima can you turn ndeko na back biso aza and kuna follow our aza na kingdom malako ones mosusu ya kopesa for further wana bandeko details? bazali kozonga As they are tobeteli going, likolo please maboko just clap for the Lord for tobeteli ye them. maboko makasi. Betela nkolo maboko makasi. C'est le Clap temps your des hands for offrandes. Jesus. It is offering time. Tango ozali kobongisa enveloppe no ya dîme, As you package your tithes, adoration, ya projet, worship offering, ya social, project offering, Malachie chapitre 3, 9 à Malachi 10. chapter 3, verse 10. Honore l'Éternel avec tes biens, You shall honor the Lord with thy avec les substance, prémices de tout ton revenu. and all the fruit of thy increase. Alors les greniers seront remplis Then d'abondance, shall your des cuves récolteront store des mous. open the wisdom. Simba siko enveloppe na yo ya dîme, Now hold your offering na with your loboko right ya hand. mobali. The right hand. Telema t'honorer Shall we all rise in our feet to honor the Tombola ngo Lord? likolo, Lord, Nzambe papa na lola, Heavenly Father, toye kokumisa yo, we have come to worship toye you, kocelebre yo. to celebrate you, Kolo mbongo eza yo, because you are the honor kolo of misala eza yo, silver and gold. nyonso ezali ya yo. Everything is yours. Tozongi nango epai na yo, We have come back unto you wagreye yango. and accept our Papa offerings. tondimi kosali We yango. believe that you have done it. Lokumu na masanzoli, All the glory and praises ezonga epai na be yo, unto you. parce que tondimi kopesa We yango, believe that we na are esengo giving nyonso. be with Na joy. kombo na Yesu. In Jesus' name, Amen. amen. Tombola enveloppe no Lift it likolo, up above your head. parce que yo kopesa lelo Since mokolo you ya have lepo. decided to give in this day, Nzambe azopesa yo mbongo. the Lord will grant you supernatural kosimba finance te. and whatever you have never Epesa yo touched before. repos And na rest bafinance na yo. financially. Yamba repos wana na kombo na Receive Yesu. that rest in the name of Jesus. Pesa yango na esengo. Let's cast with joy Ovandi, s'il vous plaît. as we welcome the choir. molongi moko abeti maboko mpona Yesu. Alléluia. Gloire à Jésus. Epi loboko mpona lokumu na Nzambe. Alléluia. Abengi ngamo sali,
kaza fidèle, tombola mongongo na yo ya If you gratitude. know He's faithful, lift up your voice of Banda gratitude. kotonda ye na tongo lelo. Begin to thank Him Pour this la morning fidélité na ye na vie na yo. for His faithfulness in your Pour la life, préservation na ye na vie na yo. for His preservation Pour in na your life, loboko na ye na vie na for yo. His good hand in your life. Tombola mongongo ya gratitude. Lift up your voice of gratitude. Lola eyoka yo. Let the herd Ko murmure te me lobela lola. hear your voice. Let Papa the na heaven tondi yo. hear your voice. Pour Father, na thank you privilège. for the privilege Ya kozala compter parmi ba vivants. to be among the Na living. tondi yo pour na opportunité. I thank you for the opportunity. Opesi nga ya kozala na présence na You yo. have granted me to be in your Biblia presence. elobi esengo na botoponi. The Bible says, blessed is he Pe that you choose, omemi liboso na and you yo. brought to your presence. Okoyeba kotondisa ye na You bolamu. will satisfy him Na with your tongo goodness. lelo. This morning, Baregard nyonso eza tourné vers yo. our eyes are fixed on you. Tinda liloba. Send your Oyo word. ekoimposer repos de tous I côtés. will give all Na one santé grace na nga. in my Na health, finance na in nga. my finances, Pe na domaine nyonso etali and vi in na all nga. areas of my Na life. kozanga te kotonda yo. I should not like to thank you. Et c'est dans le nom de Jésus. It's in Jesus' name Nous avons ainsi prié. we pray. Précieux Saint-Esprit de Dieu, Precious Holy Ghost, prends l'absolu contrôle. take the absolute Arrose control. l'herbe des champs par l'eau de ta parole. Water the field by the water of Fais-le your pour ta word. gloire. Do it for Et your c'est dans glory. le nom de Jésus. And it's in Jesus' Église name. Togangi, Amen. Church, we say amen. Tobeteli Yesu maboko. Clap your hands for Pe the Lord. tovandi And majestueusement. please take your seats. Nazwi yango lokola limesano te, I don't take it for a habit, mais lokola privilège. but for a privilege Oyo epesameli nga granted to me kouta na papa na ndako. by my father in the house Kozwa esika na ya mosala. to take his place of work Pe komema liloba na tongo and to lelo. bring forth the word this morning. Yango nalobi merci beaucoup papa. I say thank you very much, Et mpo Father. na yo moto ye na tongo lelo, And for you also, as you come this nayebi morning, difficulté na yo te. I don't know your Nayebi difficulties. histoire na yo te. I don't know your Mais story, nayebi liloba moko but I just know oyo one word impozaka repos that mpe enforces kimia rest na vie ya bana nzambe. and peace in the Lelo world. elokalize ndako na yo, In God's elokalize bafere na Let yo, it locate your house. ekota au nom de Your Jésus. business in Jesus' Nayoki name. amen na yo Let te. me hear your amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yambola banda na tongo lelo, Before starting this morning, papa na ndako abeti mbela, our Father in the house koloba emphasized, tozalaka conscient esika toza. saying that we must be conscious of this place. Oza na coin ya quartier te. You are not on your corner of the Oza na community. siège ya parti politique You are te. not in political party. Mais oza na ndako ya nzambe. You are in God's Esika house, ba solution epesamaka. where solution has been Esika ba granted, problème ekomaka ba solution. where we receive Yango solution na to our tongo problem. lelo, So this nalingi morning, ozwa conscience I'd like you to ke have this oza consciousness esika that esantu. you are at a holy place. Et wana yo okoti na oyo esika, And as you enter okobima here, ndenge moko te au nom de you Jésus. shall not go out the same in Jesus' Et name. thème ya moi, The teaching, Biblia elobi na Amos 3 verset 7. the prophetic target, Dieu ne fait rien sans pour autant révéler son in secret Amos 3:7, à son serviteur, le the Bible prophète. says God will not do anything Sanza without oyo revealing avril his secret ezalaki to his servants. déclaré, The month of April has been declared. je suis racheté comme une merveille pour mon monde. I am redeemed, a wonder to my world. Nayebi te mpo na yo, I don't know mais for mpo you, na nga, but for me, nazalaki racheté mpo na mawa te, I was mpo not na redeemed for soni sorrow, te, not mais for nazala shame, merveille mpo na monde na but nga. to be a wonder Soki to olobi my amen world. ekoma mpe partage na yo. Say amen, let it be your function. Yango so otali na Jean chapitre 3, In John 3, na verset 6, verse 6, Bible ebandi kotalisela biso kino na 8. the Bible begins to show us till Babi, 8, ce qui est né de la chair that which is born of the flesh est chair, is flesh, et ce qui est né de l'esprit and that which is born of the est spirit esprit. is spirit. Et dans verset 8, In verse 8, Babi, le vent souffle où il veut, the wind bloweth there wherever et it tu entends le bruit, and thou hearest mais the tu sound ne sais d'où il thereof, vient, but canst ni not où tell il va. whence it come and whither Il it en est goeth. ainsi de tout homme So is qui est everyone né de that l'esprit. is born of the spirit. Et qui koloba na nouvelle It naissance. means in Et newborn, meminga na yo na niveau to comme surnaturel. new birth lead you and I to the Nazomema supernatural mutu na realm. illustration yo. I want to lead you to this Mon illustration. pépé soufflaka partout. The wind bloweth everywhere. Ekotaka na primature. It enters Ekotaka into na natural. présidence. It enters Ekotaka na into organisme international. It enters into Nalobeli moto international moko organism. sanza oyo. I speak Parce to qu'on a someone lokola this mon morning. pépé. Yes, you are like Kota the wind. wana au nom de Enter Jésus. into that place in Jesus' Ba name. biro wana. Those Ata bakanga na ekuke. whether they À cause ya love them, nature na yo. because of your Ozokota nature, wana au nom de You Jésus. are entering in Jesus' Amen. Na name. yo est confirmé yango. Let your amen confirm it. Toyeba boye. Let us know.
rapidement, toza na lolenge mibale ou bien deux différents types ya vie. There are two categories of life. Ya liboso toyeba. The first tobengi yango la vie naturelle. Is natural life. Parce que tobotami biologiquement kouta na bato. Biologically, we are born from men. Tango botami na moto. When you are born from men, toleki na confinement il y a 9 mois na libumo. You went through 9 months. Et tango bimi, and when you are tobengi out, yango naissance biologique. We call it biologic born. Mais deuxième type ya naissance. And the second category is when you receive Jesus as the Lord and your Savior. Nous sommes transformés de nature, de naturel au surnaturel. Then we are turned from natural to supernatural. It means toza élevé d'une vie ordinaire na vie moko extraordinaire. We depart from ordinary life unto extraordinary life. Tomemami na vie terrestre pour na tokota na vie céleste. We live the earthly life unto heavenly life. Tobengami to vivre le ciel sur la terre. We are called to experience heaven under the earth. Nature humaine est absorbée na divinité. The natural humanity is absorbed by divinity. Tokomi ko vivre reflet ya papa na biso azali kolo. Then we can live the reflection of our Father in heaven. Résultat na yo. By your results. By your thinking. Okomi vrai ambassadeur ya source na yo. You become the true ambassador of your source. Okomi na ADN ya lola. You are having now the DNA of the heaven. Oyo wapi reflet na yango eza na bilembo. Where the reflection has signs. Etindiki batu bakamwa yo lokola merveille. And it makes people to love. Bamona yo normal te. Marvel about you as a wonder, not merveille na définition. A wonder in definition. Oyo nyonso tozo porter admiration. Is everything we admire. As you go out, lokola merveille ya Nzambe. As a wonder of the Lord, wow. People will say, oh, wow. Résultat na yo wow. Oyo nyonso kosimbe kozala wow. Nalobaki moto moko sanza oyo. Ekoma nature na yo au nom de Jésus. Become your nature in Jesus' name. Eza na kati na yo. It is within you. Oza na ADN wana na kati na yo. You have this DNA within you. Na mema yo na illustration mususu. Let me lead you in another illustration. Bébé nyonso botami na palais royal. Every baby born in the palace babengi e prince. Is called a prince. En d'autres termes, roi à devenir. In another term, the king to become. Tango aza prince akosuba na couche na ye. As a prince, he can also elongoli e prince te. pass water, but à cause de la prince na âge ya kibobebe na ye. Asali petit besoin to grand besoin. In his Azaka ka prince. Bakozwaye en charge basokoliye. Akotia poudre en désordre pe akwei. Elongoli nature na ye te azala prince. Nazomela moto moko na tongo lelo. Ba erreur ya vie na yo. Elongoli surnaturel na vie na yo te. Elongoli royauté na vie na yo te. Peut-être okweyaki. Naza na bonne nouvelle pour na yo. Ozaka ka surnaturel. But I have a good news. You are still a supernatural. Let me say to someone this morning. Confondre situation actuelle na yo te na nature ya Nzambe na vie na yo. Don't confound your current situation with the supernatural in your life. If you fail today, it's what we call mais elongoli plan ya Nzambe te po na yo. But it changed not God's agenda for you. Quelque part, les justes tombent, mais l'Éternel le relève toujours. The righteous fall, but the nature ya kibonzambe za na kati na yo. You have divinity in you. Ozoko faire partir na famille ya Lola. You are among the heavenly people. Comprendre identité na yo. I want you to understand your identity. Nani yo za réellement. Who you are. Na itongo yo tango na yesika na yoki papa na biso David Oyedepo pokoloba moto moko alokotaki bébé lion heard Bishop David Oyedepo say someone ake kobokola ye na bameme na bantaba a baby lion and went engonga nyonso lion azalaki kokende komela mai and went to feed him na bantaba na bameme azalaki komona elongi na ye différent ya bantaba bazalaki na maseke me ye aza nango te identité na yo efandisami na makomi na Nzambe ozovanda na babibwele bantaba bameme oza na bato bazomona lokola yo te par accident ya vie par circonstance ya vie ozovanda na bato baza na nature na yo te yango alobi na makomi na Nzambe n'ai-je pas dit que vous êtes de Dieu? The Bible says, didn't I tell you that you are God's? Akelaki yo na image na ye. He created you with his image. Na ressemblance na ye. He created you in his likeness.
peu importe si koza lelo liloba oyo ezongisa nature na yo na mutu na yo ezongisa nature na yo na mutu na yo ezongisa nature na mutu na yo peu importe si koza lelo ezolongola kibonzambe na kati na yo te eza kaka processus kala te bakomona yango na vie na yo nazoyoka me na yo te nazoyoka me na yo te yango thème toko développer chaque dimanche na OSICA débloquer les surnaturels. Exode 4 verset 17. Ici Moïse prend dans ta main cette verge avec lequel tu feras le signe. With which you will do signs. Bilembo pe bikamwa. Signs and wonders. Nzambe alobi zwa nzete we. God is saying take this road. Alobi na makomi na Nzambe so otali na Exode 4 verset 2. Exodus 4:2. Qu'as-tu dans ta main? He said to him, what do you have in your hand? And he said, I have a rod. And he said, put it down. Verset 3. Verse 3. Cast it on the ground. When he cast it, it became a serpent. And Moses fled from the forest. The road is the word of God. Every time you apply it, the result will be I speak to in your house, your amen is real. I say, doors will open by the word. The word of God brings supernatural manifestation. And let us know the supernatural is the manifestation of the word we receive. We believe à laquelle nous obéissons. And we obey. Dans Jean 1er verset 12. In John 1st, à tous ceux qui l'ont reçu, John 1:3, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Liloba oyo yambi, liloba oyo ndimeli, oyo tosi, epesi yo capacité à komona yango. Liloba netonga ya tonga lelo, tozo bela mokolo ya repo. Wana yo yambi liloba yanza, ondimeli yango. Esika yiki ki ezalaki, repo ekota wana au nom de Jésus. Et dans Marc 16, 15 à 20, 15 to 20, la 15 à l'obéi. Puis il leur dit, allez partout dans le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. La 16, celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Mais celui qui ne croira pas sera condamné. Et le verset 20, ils s'en allèrent prêcher partout. Le Seigneur travaillait avec eux et confirmait la parole par le miracle qui l'accompagnait. Liloba nyonso otie en pratique. Nakenda na lolenge mususu. Liloba nzambo ezobima netumbelo. Eza ndenge moko na prescription médicale. Ezobima po ebongola problème na yo. Ebongola problème ya santé comme guérison. Tango négligé yango. Maladie wana ekoumela. Souci wana ekoumela. Mais tango tiengo na mosala. Avoyeba. Ekomi témoignage na maboko na yo. Nabi ekokoma témoignage na maboko na yo. Et deuxièmement, le surnaturel est simplement le produit de notre obéissance de foi. The supernatural is simply a product of our obedience of faith. It was the first miracle of Jesus. Jean chapitre 2 verset 3. The feast of Cana, John le vin ayant manqué, la mère de Jésus lui dit, and when they wanted wine, ils n'ont plus de vin. The mother of Jesus said they don't have one. Et dans verset 5, verse 5, sa mère dit au serviteur, faites ce qu'il vous dira. He said unto you, it means she knew apesaka ba instruction oyo ekomaka miracle. Nazobela mutu moko na tonga lelo ekozala ridicule, mais derrière les ridicules ezana miraculeux ezozela yo. Et na verset na yango 11, babitango basali yango, when they did it, bikamwi salamaki, miracles happened. Babi, il manifesta sa gloire. Et ses disciples crurent en lui.
And the disciples believed on him. Tango bapesi yo instruction. When you receive instruction, esuka na bloc notes te. It should not be Mais limited in kende a notebook. pratiquer yango. But go and Ya engage bonde it. komema mbongo na vie na This is yo. what will bring Na turnaround tongo in your lelo life this morning. na manto mosali na Nzambe na maboko. God's Na seventh deklara mantle in likolo my mutu hands. moko. I declare Wana upon oyaki you. na fardeau songolo mpakala. As you came with your Okobima pepele au nom de Jésus. Maladie wana etika yo au nom de Jésus. Living you in Jesus' name. Et toyeba lisusu. Let us know again. Mais c'est la connaissance de ce que nous sommes qui détermine ce que nous pouvons faire. But the knowledge of who we are is what determines what we can do. Et nous need to know who you commence are. à découvrir identité na yo en Christ. Start by discovering your identity in Christ. Tango yebi oyoza. When you know who you are, autorité kopesa mela yo. authority will be respect kopesa mela yo. Respect will be conferred. Koya na église te na mentalité na yeka lokola frère. Don't come to church with a mentality as a brother. Toza biso nyonso ba frère We te. all not brothers. Et ba na royaume oyo. In this Biso kingdom, bazo jouir na autorité. some are enjoying Bazo authority. jouir na respect. Some are enjoying respect. Et makomi na Nzambe lobi na biso. And the Bible says unto us, Dans Isaïe 29 verset 11. in Isaiah 29:11, toute la révélation est pour vous comme le mot d'un livre and the cacheté vision of all is become unto you as the words of a book that is sealed, que l'on donne à un homme qui ne sait lire which men deliver to one that is en learned, disant lis donc cela saying, read this. et qui répond je ne le puis I prayed thee, and he says, car I cannot, il est cacheté. for it is sealed. Makomi na Nzambe God's word. et bombi vraie identité na yo. Had your true Et identity. bombi histoire ya vie na yo. Has the story of your life. Isaïe 34 verset 16. Isaiah 34:16. Alors, consultez les livres de l'Éternel Read the book of the et Lord. lisez car ni l'un ni l'autre ne Seek fera and défaut. read it. Car c'est No sa one bouche or qui his l'a own ordonné none et c'est shall son want esprit them qui for le the fera. mouth is Et has goba commanded, makomi na and the Nzambe spirit eza na has ba gathered them. identité ya moko na moko. God scriptures has the identity Eza na of mutu each moko na one. Bible po na yo balobi There's someone from ne the Bible touchez pas that mes says, rois. "Don't Po na mutu moko touch elobi my nothing." For tu another n'es pas one, malade mais tu es en bonne you santé. are not sick, but Mais yo il healthy. faut découvrir yango. You need to discover it. Yango nde identité na yo. This is your identity. Jacques 1er verset 23. James 1:23. Car si quelqu'un écoute la parole For if any be a hearer of the word, et ne le met pas en pratique, and not a il est doer, semblable à un homme qui regarde dans un miroir it's like unto a man son beholding visage his natural naturel. face in a glass. Et koloba, liloba ya Nzambe ezotalisa yo vraie image na yo. God's word is showing you your image, Et na image wana ya bebe lion your true image. oyo afandaki na In bibwele that example of the azokende baby komela lion, mai azomona vraie which was image na with ye. the sheep, Et avant ye bababi lion abimaki was going to na drink bebe water. lion wana Before na knowing, bameme bakotaki he went zamba out, bakimi. and even with the sheep, Et ntango ake esika ya ran repo na away. ye When abandi he komedite went to the place of his rest, eloko he wana came to ekimisaki meditate. biso That things tokokani na yango that was naza leading me lokola away. ye I am like naza na him. minu lokola I ye am the naza sheep lokola like ye him. I am ekoloba oyo like him. ekimisaka yo It's what oza nde lokola you yango make you run. me You yo are bangaka like yango it. na ignorance na And yo you fear it because of yo your nde bato ignorance. ifo bakima People must run yo away nde from ifo you. babangaka People must fear you. nazolobela mutu moko I'm speaking to après someone. culte ya ntongwa lelo After this service, mbala suka bafina yo kingo au nom de it is Jésus the last time they came and oppressed you in parce Jesus' que name. ozoyeba oyo oza lelo. Because now you are discovering who you are. Praise the Lord. Hallelujah. Et toyeba boye, Let us know je suis racheté comme un esprit dans une chair humaine. that I am redeemed as a spirit being in human flesh. Jean 3 verset 5. John 3, Je suis 5. répondu en vérité, je te l'ai dit. Jesus answered, Si truly, un I said homme unto thee, né d'eau et d'esprit, except a man be born of water and of the il ne spirit, peut entrer dans le royaume de Dieu. cannot enter into the kingdom of God. Et qui koloba, yo oza esprit It means you are a spirit na kati ya nzoto oyo. into a flesh. Vrai yo eza nzoto yo te. It is not Mais you, vrai yo this body. eza oyo aza na kati na yo. True you is what is Ozalaka within you. esprit. You are a spirit. Nakende nango na illustration. Let me give this illustration. Bazui bouteille They take a bottle ya Fanta. of Fanta. Eza vide.
It is empty. Mais bazui koka batie na And kati. they take coke, they put inside. Bakobenga yango Fanta te. It will no more be called Bakobenga Fanta. yango Coca. It will be called Coca. Parce que oyo epesaka image. Because what gives Eza oyo eza na kati tozomona. the image is what Nazomela is mutu moko. inside. I Na speak to kati na yo someone. eza surnaturel. Within you, there is Nazomona a moto abelaki 2 jours passés I can te. see someone Nazomona moto akweyaki who te. was not Mais sick nazomona 2 days esprit ya ago, Nzambe na kati na who was yo. not fed, but I Yango can nalobi see na the Spirit of tongo God lelo within you. So, oyo ekweyisaki yo. this morning, Zwangu ya kweyisa yango au nom de you to Jésus. fall, receive the power to make it fall in Jesus' name. Acte 14, verset 11. Acts 14, verse 11. À la vue de ce que Paul avait fait, When they saw what Paul did, la foule éleva la voix they lifted up their voices, et dit en langue lycaonienne, saying in the speech of le Dieu Lycaonia, sous une forme humaine the gods are come down sont descendus to us vers in the nous. likeness of men. Et la nature ya Paul, It means the nature ezalaki of the Paul, surnaturel. it was supernatural. Nature moko normal te. It was not a nazobela normal vainqueur nature. moko na ntongo I lelo speak to a oye kozwa nguya ya sika sanzo oyo You've come to receive wana the yo kobima na power culte this ya morning. ntongo lelo As you go out oyo from the nyonso service, kosimba whatever oyo you nyonso will koloba whatever you omona will yango au nom de You Jésus. will experience it in Jesus' name. Yesu aza exemple na biso Jesus is a albi perfect comme le Père m'a envoyé He said, as the Father sent moi me, aussi je vous I envoie also send oza na you. même ordre de mission que You Yesu have the same mission of na Jesus. royaume ya Nzambe In God's kingdom, oza cousin ya Yesu te you are not the mais cousin oza of Jesus, cohéritier but you are oyo ezalaki ya ye co-heir. eza mpe ya yo What belonged to o him nazobela is moto yours. moko na ntongo So I lelo speak to someone bilembo this yesu morning. asalaki The yo same mpo kosala yango au nom de You Jésus. will do the same in Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Et toyeba lisusu Let us know je ne again. suis pas seulement racheté en tant que brebis I'm not only redeemed as a sheep de son troupeau, of his flock, je suis racheté en tant qu'un lion I am redeemed as a lion pour vaincre les batailles de la to vie. prevail in the battles of life. Engi koloba It means lion aza mokonzi. a lion is a king. Engi koloba wana azo régir When he saw, kimia il faut un environnement na ye. this must enter into his Nature na yo environment. nde yango wana. This is your nature. Na famille mutu moko azoniokola bino Family, someone is azozela oppressing cri ya lion moko He's watching e lion yango eza yo you. Lion soki cry, the orugir lion is te you. If you kimia don't ekokota na sow, libota na yo te peace will not soki enter in your otelemi family. te If you bakosilisa don't bato pray, nyonso they will yango nazolamusa conscience na yo So I zwa want nature na yo to mpe domine na libota na yo consciousness, take your zwa nature and nature prevail na in yo your family. domine Take na your lieu de nature travail na and yo prevail at job. nazobela vainqueur moko I am speaking to a esika winner. otekaka wana Where you say, ozalaka lion you a lion. yo nde ifo oteka osilisa You must sell bamisusu and baya finish na your nsima goods. na yo Others must stop nalobi after likolo you. na yo I speak nature upon ya you. lion The lion ezonga na nature. yo au nom de Let Jésus. it enter into you in Jesus' name. engi koloba It means na regard na yo when people see mbolongo ako resiste te when people see you, mbwa ako resiste te they cannot resist. engi koloba na The dog misu cannot na yo resist. lokola lion Don't- when il faut they see you as bapesa a nzela lion, they il must faut give balongwa way. na nzela esika yo They oza must live the way where you ozokomande nguya likolo na You yo are commanding power nazobela vainqueur upon moko you. na ntongo I am lelo speaking to a winner this mbwa morning. wana aswaki yo lobi That dog ayebaki nature na yo te It me didn't wana know ozozonga your na nature. ntongo lelo As you return solo na this yo morning, ekimisa ye au nom de God Jésus. will make him round in Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Et à ma commune Nzambe na Proverbe 30 verset 30. Proverbs 30. Babi le lion, les héros des animaux A lion which is ne strongest recule among devant qui que beasts, ce and soit. turneth not away for any. Azongaka nsima He te. turneth not away. Namona nanu te lion aleli. I've never seen a lion Yo crying. ozolela mpo na Why nini? are you crying? Ozolela mpo na nini? Why are you crying? Apocalypse 5 verset 5. Revelation 5:5. Et l'un des vieillards me dit, One of the ne elders pleure point. said unto me, Voici weep le not. lion de la tribu de Behold, Juda the lion of the tribe a of Judah. vaincu. He prevailed. Yesu alongaki Jesus po prevailed. azala exemple na yo. Be your example. Tala après sanza oyo After this avant kutu esila Before it okolonga bitumba nyonso au You nom will de Jésus. prevail all the battles of your life. Ezala ya molili You will ezala ya conquer. journée Even it is okolonga darkness, yango fight au for nom the de day, Jésus. but you will dominate in Jesus' name. Est-ce qu'on imagine mbwa Can you imagine a dog abwakeli lion bi nabwakeli mbasu say to a lion soki that I aniatie cast kozwa him ye Basu,
ekoba ntango lioni ati yango ekosala ye eloko te aza na kapasité supérieure nazolobela yo na ntongo lelo maladi nyonso bakobwakela yo ekosimba yo te au nom de Jésus ekosimba yo te au nom de Jésus. Praise the Lord. Hallelujah. Et Yesu alobi na Jean 17, 18. John 17, Comme le Père m'a envoyé. As the Father sent me. Abi, moi aussi, je les ai aussi envoyés. I also sent them. Même ordre de mission. The same mission order. Même ordre de mission. The same mission order. Alonga kibitumba. He overcame the Yo fight. pe folonga yango. You have to fight. Yo pe folonga yango. You have to overcome also. Et toi, Lisusu, let us know again. Je suis racheté pour opérer dans le règne de possibilités illimitées. I am redeemed to operate in the realm of unlimited possibilities. Jean 14, verset 12. John 14, en vérité, je vous le dis, truly I say unto celui thee, qui croit en moi he that believeth fera aussi les œuvres que je fais. The work that I do, et il en fera de plus grandes and he will do greater, parce que je m'en vais au Père. Because I go to the Father. Ayaki pola ki sa modèle ya bikamu. He came to show the standard of Ayaki pola ki sa yonzela. He came to show to you the way. Apôtre Paul a dit dans 1 Corinthiens, Apostle Paul said in 1 Corinthians, soyez mes imitateurs, be my follower, comme moi je le suis de Christ. As I am of Christ. Imitation yo se mebaka na originalité. Fellowship leads to soki Yesu abikisa ki fièvre, if Jesus healed, mwana na yo na ndako ako souffrir na fièvre te. The window from fever, if Jesus c'est parce que yebi nature na yo te. Cannot suffer from tango mutu pasi ye. Oyo kanisaka eza ibika peza wa. Novalgie eza wa. Ozo décevoir royaume ya Nzambe. You are a point in God's kingdom. Abi n'étais-je pas dit que tu es Dieu? Nature ya Nzambe eza na kati na yo. The nature of God is inside you. Oza na capacité à koloba. Tout plan que mon père n'a pas planté sera déraciné. Okoloba na makomi na Nzambe. Retour à l'expéditeur. I send it back. Na tongwa lelo. Oyo nyonso azalaki victime ya malade. Na kilto yo zwangu yako kwa isa yango au nom de Jésus. Zwangu yako kwa isa yango au nom de Jésus. Philippiens 4:13. Je puis tout par celui qui me fortifie. I do everything by the one who yenda zo fortifier yo. He's the one who strengthens you. Yenda zo pesa yo nguya. He's giving you power. Ya kosala surnaturel. To do what is yo moko za ne lokote. You yourself you have nothing. Aye lokola power bank. He's coming as a oza lobat. You are no o se connecté na ye. So you connect voltage na ye ezokota na kati na yo. Epelisa vie na yo. Epesa sens na vie na yo. Ozo dépendre na courant te. Mais ozo dépendre na nguya lola. Yango nalobaki moto moko na sanza oyo. Bikambo na ndako na yo au nom de Jésus. Baporte efongwamela yo au nom de Jésus. Oyo nyonso eza impossible. Mpo na yo ekoma possible au nom de Jésus. It is not possible in Jesus' name. Et motune eza. But this may be a Parce que question. comment débloquer les surnaturels? That's how to unlock the supernatural. Par la puissance de la parole. By the power of the word. Let us know. Les signes merveilles signs and wonders sont la confirmation brute de la parole. A raw confirmation of the word. Pour quiconque croit. For whosoever believes. Localiser la bonne parole. Locate the good word. Pour la situation ya vie na yo. For your life situation. Localiser la parole. Locate the word. Pour ezo balanana kana yo. That mix with your situation. Et sur le makomi na Nzambe na Job 5. Job 5. Verset 25. Verse 25. Que les paroles vraies sont persuasives. Let good word be persuaded. Que les paroles vraies. Good word sont persuasifs. It convinces. Dans 2 Timothée 2:15. 2 Timothy 2:15. Et force doit être présenté devant Dieu comme un homme éprouvé. Endeavor to present yourself as un ouvrier qui n'a point à rougir. A workman that needed not to be ashamed. Qui dispense droitement la parole de la vérité. Rightly dividing the word of truth. It means bapimelio visa. They denied visa. Baboyo zwa musala. They refused to babi porto yeyebi elongi na yote. They said this door doesn't know your face. The Bible says. Porte élevez vos linteaux. Lift up your whole gates. Élevez vos linteaux, porte éternelle. Pour que le prince de gloire fasse son entrée. Dans le bel porte ambassade, porte emploi miracle. N'attends-moi le lot, pour na yo, et fongo au nom de
de Jésus. Let it open for you in Jesus' name. Et qu'on va voir la bonne parole. Receive the good Pratiquer on a prié. Engage it in prayer. Paye comme on a surnaturel. And you will experience the supernatural. Soit du loba ya santé. Receive the word of et comme ma santé na vie na yo. It will give health unto your life. Loba o e banani na ba problème na yo. The word that is mixed with your problem. Ya lui na Isaïe 34 et 16. That's why he said Isaiah. Consultez les livres de l'Éternel. 34 verse 16. Vande la kabuku. Seek ye the book of the Luka Lord. solution na yo. Seek the solution from the book. Kolela kalela kate. Don't always ba intimida kanzambe na maya misu te. Don't intimidate God with ba problème ezo c'est la ba réponse na yo. The problems are expecting your response. Même si Josué fortifie-toi et prends courage. Même si on peut na tongwa lelo. Na ba problème aux autres traversés. Na ko ezo le lisayo. Fortifie-toi et prends courage. Vandela liloba ya nzambe. Yango eza na solution ya problème na yo. God's word is yes the solution in your problem. Et toi et Balisusu. Let us know again. Le Saint-Esprit est notre accès à la bonne parole. The Holy Spirit is our access to the good word. Na makomi na nzambe na Jean 12 verset 13. John 12 verse 13. J'ai encore beaucoup de choses à vous dire. I still have many things to mais vous ne tell pouvez pas le porter maintenant. But you cannot hear all of this. Quand le consolateur sera venu, But when the comforter will l'esprit de vérité, the spirit of the truth, il vous conduira dans toute la vérité. He will lead you to all the il ne truth. parlera pas de lui-même. He shall not speak of himself, il dira tout ce qu'il aura entendu. But he shall say Il whatever vous annoncera les choses à venir. and he shall tell to you the things to come. Et on a lu dans Jean 14, 26. What I like is in John, mais les consolateurs, l'Esprit Saint, the que le Père enverra en mon nom, that the Father will il send vous to enseignera toutes choses He will teach you all et things vous rappellera and bring tout all ce que things je to vous ai your dit. remembrance. Asa esprit à rappel, He is the spirit of esprit à remembrance. instruction, The spirit of même instruction. na salle examen. Even in your Tango exam, yebi isusu te na kokomani na bosani exam yango. class, when you don't know what Invoquez to write, ye. call up on N'est-il him. pas écrit dans la parole de Dieu? It is not written Tu in me God's word. rappelleras toutes choses. You shall Tu remember m'enseigneras everything. toutes choses. You shall teach me Avant hier, everything. bozui bikina fait. Before On knowing va dire you qu'on will remplir take, yango. and not On va from dire the qu'on beginning remplir to yango. begin to Ça veut dire motomoko. And speak to Interview na yo someone. ya lobby. Your Test interview na yo ya tomorrow. lobby. Your On peut réussir au nom de tomorrow. Jésus. You will succeed in Jesus' name. Yeba komema ye na examen na yo. Go with him in your examination. Tambola na ye. Walk with him. Aza GPS ya vie. He is the GPS of life. Ayebi nzele sika musala na yo eza. He knows the way where it locates you. Ayebi esika misolo ezozela He yo. knows where money is expecting you. Tango amemaka bapa na biso. When he leads our steps, Psaume 23 lobi. Psalm Il 26 me said, conduit dans le vert will lead me to pâturage. the green nalobeli pastures. moto moko na sanza Speak oyo to someone na in this mokolo month. ya lelo Today, okokende esika témoignage ezozela you yo will go to the place where is okokende your esika mbongo testimony. ezozela You yo will go where amen na yo yamba yango bien. receive your amen. Praise the Lord. Hallelujah. Molimo santo The Holy Spirit abengami akamba biso is called to lead us. et toyeba lisusu Let us know cependant again. le Saint-Esprit ne However, se contente pas de nous révéler la bonne parole, the Holy Spirit does not only mais reveal il the nous la right word, rappelle chaque fois que cela us, est but nécessaire. also reminds us whenever required. azoya korapele yo He's coming to azoya remember. korapele yo He's coming to moko remind us. batémoignage ya papa molimo eveko One edepo of the testimony of our Father Bishop David Odepo pasteur Enoch Adeboye and alobi azodéfendre thèse en mathématiques he said that he was defending ntango akomi in liboso ya mathematics. jury And when he was in front of azalaki the bloqué quelque part judge, he was blocked somewhere. alobi en langue And he began to speak ayoki in tongues. phrase moko ekwei na litoi And na he ye heard a sentence la mer rouge in a his été ears. divisée en deux The Red Sea was divided ayebisi into jury two parts. And he tozwi says to the équation judge, oyo we take todivisé this- par deux this ekopesa oyo one, bozoluka divided by two, it jury will give us etalani what you are babi seeking for. And olongi the na yo judgment nalobeli moto moko said semaine that oyo you have okolonga succeeded. na défi And nyonso this is au nom the de one. Jésus You will succeed in every oyo challenge. nyonso etokisaka bavoisin Everything yo koseka yango au nom de Jésus. It's difficult for you. Amen, ayo confirmer yango. Amen, ayo confirmer yango. Let your amen confirm it. Et la deuxième partie est culte na In biso. our second Journée segment d'alliance of du the repos de service, tous côtés. Confidence Day of all round rest. nazobela moto moko na ntongo I am lelo speaking to someone this na morning finance na yo in your finances, na santé na yo in your health, na foyer na in yo your family. oyo nyonso eyaki lokola mbonge Whatever came as alobi yesu atelemaki a way, alobaki
kimia Jesus rose na and tongo said lelo peace. This na morning, manto mosali ya nzambe na maboko by God's na servant déclaré I declare kimia na vie na yo au nom de peace in Jésus your life in Jesus' name. na santé na yo In your health, yamba kimia au nom de receive Jésus peace in Jesus' name. oyo nyonso elalisaka bino pongi te Everything oyo nyonso elelisaka that yo torments you, chaque mois everything that make you na cry, tongo lelo this na morning, déclaré kimia au nom I de Jésus declare peace in Jesus' name. yamba ngo na amen ya bien Receive it with a good amen. toyeba boye Let us know. nous devons reconnaître que le repos total est la volonté de Dieu pour le racheter. We must recognize that all around race is the will of God for the redeemed. Jean 14, 27. John 14, Je vous 27. laisse la paix. I give unto you peace. Je vous la donne ma paix. Je I vous donne give ma paix. unto you peace. Je ne vous la donne pas comme le monde donne. I give it not as the world give it. Que votre cœur ne se trouble point. Let not your heart be troubled. Ne s'alarme point. Neither let it be afraid. Engelo banzamba za na plan ya kimia. God has the plan of peace. Il y a un projet de paix That's why et he non said, de malheur, the plan of afin de peace leur and donner not un avenir of trouble, et de l'espérance. to give you the hope Et and si on the lit future. sur 2 Pierre 1er verset 3, 2 Peter 1, il 3, dit comme sa divine puissance nous a donné said, tout ce qui contribue à la vie as his divinity power gave us et à la everything piété that protect au moyen life de la connaissance and godliness de through celui qui nous a appelés the knowledge of him par sa that, propre gloire that called us to the et glory par sa vertu. and virtue. Connaissance The knowledge eza moko bafongola ya is kimia. one of the keys for peace. Ntango oyebi nini kosala When te you don't know what to do, esika problème ebandaka. it's where the problem Na starts. Jean 6 verset 6 In John 6, azalaki na 5000 personnes. he had 5,000 Il people fallait nourrir bango. to nourish. Mais oyo etalaki Yesu But na Jean 6 in John 6, verset 6 verse 6, azalaki na maîtrise. he had the Makomi na Nzambe understanding lobi of clairement, everything. The Bible says il clearly, savait ce qu'il devait faire. he knew what to do. Yango wana nde tobengi connaissance. This is what we call knowledge. Savoir ce qu'il faut faire. Knowing what to do Liboso ya ba problème. in front of problems. Eki ba luka boyebi. Seek the knowledge. Fanda na makomi na Nzambe. Dwell with God's Na ba word. livre écrit par des hommes de Dieu. Even by the books written by God's servants. Et deuxièmement, Secondly, mais par la parole que nous ne recevons pas, nous ne croyons pas, nous ne sommes pas habilités de l'expérimenter. but the word we don't receive and believe, we are not empowered to experience. Jean 1er verset 12, John 1:12, Luc 1er 45. Luke 1:45. Ezotalisa biso It is showing soki us oyambi yango that te if you don't receive soki it, ondimi yango if you te don't believe to moyen it, repos eya na vi na yo you eza cannot te experience rest. moyen ekota eza te It cannot enter in your life. moko batémoignage papa biso david One oyedepo of our father Bishop David Oyedepo akendaki kosambela na ngomba he said he went to the abi mountain. troisième jour After 3 days, ayoki makelele he heard the sound. lokola ezoganga It was lokola makapu shouting. bazoganga It was like the monkey agangi shouting. kimia And he said, peace. avant yeba Before knowing, nyoka moko akweyaki na a se serpent came down. mpe ayoki mongongo ya nzambe And he heard the abi God, nasimbi monoko na yo na koni ya God's moto voice say that kobanda I lelo touch your oyo mouth koloba with a ball of fire from ekolata today. nzoto Whatever you nalobaki speak, moto moko it will lelo come to pass. na ndako I na speak yo to someone na in your bafere house, na yo in your wana business. kodeklare kimia As you declare nyoka wana peace, kweya au nom de that jésus will fall in Jesus' oyo name. nyonso alinga kokende liboso te Everything wana that kodeklare exists kimia go forward. akweya au As you nom de declare jésus peace, it will fall in Jesus' name. praise the Lord Hallelujah. et rapidement Quickly, les clés pour accéder au repos total keys to all round rest. il y a liboso First of all, être né de nouveau be born again. Romains 3 verset 23 Romans 3, car tous ont 23. péché et sont privés de la gloire de Dieu. Everyone seen it and are denied from God's glory. Yamba yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na yo Receive Jesus as the Lord and your ekoimposer Savior. repos na vie na yo. It will give you peace. Et deuxièmement, Secondly, s'engager à apprendre le chemin du repos total. be committed to learning the way to all round rest. Eza na nzela It's that oyo way ememaka na repos. that leads to the Isaïe rest. 59 verset 8. Isaiah 59 Ils ne verse connaissent 8. pas le chemin de la paix. They don't know the way of Il peace. n'y a point de juste dans leur voie, And there is no de judgment justice dans in leur their voie. goings. Ils prennent des sentiers détournés. They have made them crooked paths. Quiconque y marche ne connaît point la paix. Whoever goeth therein shall not know Yaka peace. koyekola. Come and learn. Nasala ni mpona zwa kimia. What to do to have rest, Ekopesamela yo. and it will be granted to you. Et troisièmement, Thirdly, grandir
continuellement dans l'amour pour Dieu comme style de vie. Keep growing in your love with God is a lifestyle. Comme il s'agit priorité. Make him your priority. Linga royaume na ye. Love his kingdom. Romains 8 verset 28. Romans 8:28. Nous savons du risque de toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Everything worketh for the good of they that love God. Et quatrièmement, fourthly, c'est fixé avec Dieu dans la maison de Dieu. Settle down with God in the house of God. Kota na alliance ya ko servir. Enter in the covenant of localiser département moko. Locate one unit. Zwa invitation. Take invitation. Bima te ya sangomala. Go out and preach. Et ko imposer répondre à vie na yo. It will give you rest. Esika oza ogumbi mutu na yo. Osengi ngolu na nzambe. Papa na yo ki ona tonga lelo. Sunganga na pratiquer ona yo ki. Help me to engage what et moi-même je ne peux rien. Sunganga na pratiquer yango. Et c'est dans le nom de Jésus. Tu le dis amen. L'attitude ya prière. Soit kokanga ogumbi mutu na yo oza awa oyebi koyamba Yesu te peut-être oza pe awa oyambaka Yesu ba souci ya vie ba réalité ya vie ezongisa yo sima et na tongo lelo olingi oyamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na yo tombola loboko na mobali répétez prière na sima nanga tombola loboko na mobali koyoka soni te tombola loboko na mobali lobana sima nanga kolo Yesu na ye ndenge naza nayebi ke naza mosumuki okufaki mpo na nga après 3 jours osekwaki mpe ojustifiaki nga lelo nayambi yo lokola mokonzi mpe mobikisi na nga limbisa masumu na nga koma kombo na nga na livre ya bomoi ntango koya kozwa etonga na yo nazanga komata na yo na nkembo te merci mpo na oyambi nga merci mpo na olimbisi nga nakomi mwana na yo au nom de Jésus tu le dis amen osali prière wana telema esika oza zwa sac na yo bible na yo yaka totia caché ya nzambe likolo na yo église wana baza koya ozobetela Yesu maboko makasi encourager bango osali prière wana kima mpo na vie na yo yaka liboso esika eza mpo na yo église acclamons fortement le Seigneur de gloire betela Yesu maboko nous t'acclamons Jésus. Nous t'acclamons Jésus. Et tika yom tozo talanga. Ozoloba na yato na yate. Yaka liboso. Et si kezo zela yo. Église betela Yesu maboko. Wana bazako ya. Nous t'acclamons Jésus. Nous t'acclamons Jésus. Et tika yom tozo talanga kuna. Yaka. Yonde Yesu azo zela. Yonde Yesu azo zela. Yaka liboso. Nous t'acclamons Jésus. Kumba mutu na yo na présence ya Nzambe. Papa ngolu eme mbango na présence na yo. Eba te la pe bango. Mon côté azonga sima. Kino yo koya. Au nom de Jésus. Amen. Lobi na 16h30. Tokozela bino na oyi sika. Yaka na block notes na yo. Bible na yo. Parce que za classe. Na sima na yango certificat moko kopesa mela bino. Pe basali ya Nzambe bakosambela pona bakana bino. Baluka na sima totali conseiller za wana boza olanda ye église tobeteli Yesu maboko makasi. Wana papa na biso azotelema koya kopambola biso. Église totelemi s'il vous plaît. Hallelujah. Amen. Glory to God. Matthew chapter 11 verse 28 and 29. Matthieu chapitre 11 verset 28 à 29. Come unto me. Alors venez à moi. All that are labor and are heavy laden. Vous tous qui êtes fatigués et chargés. And I et moi will give you rest. Je vous donnerai du repos. Today, Lelo, Jesus Yesu is giving you rest. Après ça, il repos au nom de Jésus. Put your hands together, take your mettez-les sur ma boko tovandi muke s'il vous plaît. And to access this rest, et pour accéder à repos, he said, come and learn of me. Alors venez et apprenez de moi. You have heard it this morning. Knowledge, la connaissance, revelation knowledge, la connaissance qui est révélée, is what gives you rest round about. Learn. Et apprends, apprends. You have heard, learn from God's word. Also, mais aussi, the books of the month, livre recommandé pour le mois, books of this commission, et puis livre à commission. Learn from it. God has programmed to give you rest. 2 Peter chapter 1 and verse 2. 2 Pierre chapitre 1 verset 2. He said, grace and peace. Alors la grâce et la paix multiplies by knowledge. Vous soient multipliés par la connaissance.
multiplies by vous knowledge. soyez multipliés par la connaissance. So you must have that peace. Mais Seigneur nous a d'abord la paix. Rest le repos is synonymous to peace. Et ça synonyme à paix. Peace. La paix. Peace. La paix. Peace. La paix. Is synonymous to settlement. Et ça peut synonyme à établissement. Settlement. L'établissement. The up and down of your life is over. Les hauts et les bas dans ta vie est sous Kalelo. Amen. Peace. Kimia. Peace. Kimia. Peace. Kimia. Spiritual peace. La paix spirituelle. On your spiritual life. La vie spirituelle na yo. Not the devil tossing you here and there. Et ça te diable manipulara yo ça et là. Rest. Le repos. Stability in your prayer life. La stabilité de la vie de prière. Stability in your word life. Stabilité de la vie na yo dans le sur la terre. Stability in your passion for Jesus. Stabilité na bolingono pour na Yesu. Stability in serving God. Stabilité dans le service pour Dieu. Now that something happen, you just go on Go sabbatical. Go and bring souls, you are not ready. Let's go and pray, you are not ready. Up and down. Les hauts et les bas. Your prayer life is shambles. Vie de prière na yo You need rest. On a besoin de repos. Repos. You need physical rest. On a besoin de repos physique. Physical peace. Et la paix physique. God has programmed for you. Zambia programmé pour na yo. That you enjoy peace. Obi que la kimia. Peace. Kimia. Not today hospital, tomorrow they do surgery, tomorrow your child is sick. Le No. hôpital, le bassin l'opération, le bi moi na abilité. You need peace. On a besoin de kimia. Jeremiah 29 verse 11 as you have heard. Jérémie 29 11 le yoki. Thought of peace. Alors projet de paix. Plan of peace. Alors projet de paix. Peace in your relationship. La paix même dans tes relations. Rest. Et repos. Family relationship. Même dans la famille. No more fight between husband and wife. Peace there. Kimia pe kota. Peace among your mother's children. Même kimia parmi les enfants de ta mère. One fighting and that one fighting. Et ça te bandero na bandero babunda na chaque jour. Le repos. God wants to give you rest. Zameli nga pesa mutu mo kimia wa. Peace in your marriage. Même kimia na libala na yo. No trouble here and there. Et ça te trouble chaque jour. Peace on your business. Kimia na ba faire na God yo. wants to give you business rest. Zameli nga pesa le repos dans les affaires. Not today you have business. Et ça te le loza na ba faire. Tomorrow nothing. Lobi okwei. Since January till now nothing. Depuis janvier que nous le loza na te le Whereas reporter. 2024 was good a little. Alors que 2024 ezalaki moins bien. No. No. Te. From today, À partir à I lelo. pray for you. Nasambeli pona yo. God will give you rest. Ça right m'appelle about. so kimia de tous côtés. He said, come unto me, Alors venez à moi. all ye that labor Vous tous qui êtes fatigués and are heavy laden, et chargés. I will give you rest. Je vous donnerai du repos. I pray for you today. Nasambeli pona yo lelo. Receive supernatural rest. Yamba répond de tous côtés surnaturel. Second Chronicles chapter 15. 2 Chroniques 15. We saw from verse 1 À partir du verset to 1 verse 15. qui nous a 15. From verse 1 to 3. Verset 1 à 3. These people refused to look unto Bato God. baboya ki kotali la They nzambe. disconnected from Ba God. se déconnecta The ki. Bible said Bible lobi. there was no peace to them that go in and out. Il n'y avait pas de paix pour ne pas bande ko kende pe ko songa. Vexation of spirit. Bazala qui vexé en Battle esprit. here and Des there. batailles partout. But when they look unto God in verse 5, Mais lorsqu'il s'était tourné vers Dieu au verset God 5. began to give them peace. Nzambe bandi ko pesa bango He kimia. said in those days there were no, okay, and in verse 4, Verset 4. give us verse 4. Pesa verset 4. And when they call unto God in their trouble, Mais au sein de leur détresse, ils sont retournés à God, l'Éternel they found God. et ils ont trouvé Dieu. And in verse 15, Dans verset He 15, gave them rest round l'Éternel about. leur donna le repos de tous côtés. Papa, what are you looking at? Papa yo zo lukanini. You have been troubled in the world. Ozu problème ba It's trouble. time you give your life. Il est temps pe sa vie na Yesu. No peace Tu n'as pas de paix. in your finances. Même no la rest. finance de la reporter. You beg here, Ozo you defa borrow here, osengi kuna. you cry unto people here. Ozo lele batu. Nah, Matolo it's partout. time for you Il est temps to trust God ondimela nzambe. for rest. Po apeso kimia. Today, Lelo. God is giving you financial Zamazo rest. peso repos financier. He's giving you business rest. Apeso repos dans les affaires. He's giving you rest of mind. Apeso pe la paix du cœur. Uh-huh. Oui. He said, and you shall find rest Alors et vous trouverez le repos to your soul. pour vos âmes. Matthew 11:29. Matthieu 11, 29. You will find rest. Vous trouverez le You will repos. find Vous rest trouverez le to repos your soul. pour votre âme. Today, Lelo. I speak over your Na life. déclaré na vie na yo. Matthew 11:25. Matthieu 11, 25. Receive rest on your soul. Yamba repos na âme na yo. Whatever is troubling your mind, Et là qu'on se troublera kimia na yo. whatever is troubling your family, Et là qu'on se troublera famille na yo. whatever is moving you here and there, Ouais zo tambusa o sa ila. I declare over your Na life, déclaré na vie na yo. receive rest on your Yamba soul. kimia na molimo na yo. Rest. Yamba kimia. Rest. Kimia. And if God gives quietness and rest, Et puis soki nzambe apesio kimia. who can make trouble? Nani akocha iki. Therefore today, Par conséquent lelo. every force that is troubling your destiny Nguya nyo se troublera vie na yo. crashes in this Et service. In the name panzana of na kita lelo na de Jésus.
I declare peace round about. Second Chronicles chapter 15. 2 Chroniques chapitre 15. And as they make covenant Et lorsque basali alliance, to serve God, il a servi Dieu. God give them rest. Dieu leur donna le repos. One of the ways to receive roundabout rest is your commitment. C'est dans ton engagement. To serve God. Serve God with all your heart. Serve God with all your heart. We are in our operation supernatural turnaround. As we engage in winning souls. Hallelujah. Amen. 3 souls must be attached to your destiny. 3 âmes base à la gagner dans cela. Before April 23. Avant de commencer le 27 Go out. Alors bima. Reach for souls. To gagner ba âme. The Bible says. La Bible dit. And God gave them rest. Et l'Éternel leur donna le repos de I pray for you today. Rest on your body. Arthritis, diabetes, all the joint pains, all the ulcer, all the high blood pressure, they are the one that doesn't allow you to rest. You can't sleep in the night. Trouble in your brain, back pain, chest pain. It's over. In this service today, I speak over your life. Whatever is troubling your system, I command them shattered in the name of Jesus. You need God's word. Matthew chapter 4. Matthieu 4. Jesus was challenged by the devil. That every challenge, he gave him the word. And in Matthew 4:11, Matthieu 4:11, and the devil leaves him. Et le diable le laissa. You need God's word in your spirit. For the devil to leave you, to allow you to rest. Today I pray over your life. Whatever may be forces of darkness troubling your life, today receive peace. When Goliath went down, Israel had peace. When the Midianites went down, Samaria has peace. I speak over your life today. Every Goliath of your life, the Philistine troubling your destiny, the Midianite troubling your destiny, I declare, receive victory in the name of Jesus. One of the books that will help you this month, as you go for knowledge, because the reason for your captivity and destruction is because you lack knowledge. Hosea 4:6, Isaiah 5:13. Read this book for the month. Walking in the miraculous. Walking in the miraculous. And you will see how to practically walk in miracles. I pray for you today. Miracles will follow you this month. Rise on your feet. I'd like you to pray for yourself. I want to lead you in 1 or 2 prayers right now. Oh God, this is my month of signs and wonders. I'm redeemed. As I'm redeemed as a wonder to my world. As a wonder to my world. I'd like you to turn it to prayer. I'm redeemed as a wonder to my world. Lift up your voice. Wonders, miracles, signs happening in my life. Speak specifically the areas of your life where you desire a miracle. This is my season of supernatural intervention. I receive it. I receive it. I receive it. I declare supernatural intervention. Supernatural intervention. The miraculous in my business. The miraculous in my career. The miraculous. The miraculous in my health. The miraculous in my battles. I receive miracles. I receive signs. Je reçois des signes. Je reçois des merveilles. Au nom de Jésus. L'intervention surnaturelle. L'intervention surnaturelle. L'intervention surnaturelle. Beta maboko déclaré. Na kombo na Yesu. Na yambi yango na so. Na yambi yango na déclaré. Déclaré yango na sazo. Yamba yango siko. Merci Seigneur. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. I had a testimony here. On Thursday, I think they read it this morning. Le jeudi, ne pense que batanga yango pelelo. One of our sisters here. Yamoko baseur na biso awa. Supernatural supplies. Azwaki approvisionnement surnaturel. Supernatural prosperity. Et prospérité surnaturelle. Miraculous
benefactor. Azwa qui est un bienfaiteur miraculeux. Is a student. Aza étudiante. And the one helping her in school said no way. Et puis mutobande ko sunga lobi moyen ça I can't help you again. Nako continuité. And she believed God. Et puis animela kinzambe. She was part of outreaches. Akota ki évangélisation. Ko gagner ba âme. And returned back to school. Et puis azongi na home. And right in his hostel. Et puis quand place avani na home. Ayoki lo banza. Go out. Alors bima. Go out. Bima. Somebody is looking for you. And she stepped out of the hostel. hostel. Donc bimi na chambre. Amoni mutumoko. And the man said, have you cleared your school fees? Est-ce que futi ba frère déjà? He said, sir, no. Habité na. Let's go. Alors bitokeni. And he cleared the school fees. Amemie na banka futi nyoso. And told her, I will continue to pay your school fees. That is supernatural intervention. Ça c'est l'intervention surnaturelle. New benefactor. Ba bienfaiteur yasika. Oui. The other one said no. Homme so lobi moyen zate. The new one came. Muto asika ye. I like you to pray. Dalingo sambila. This week. Kolo semaine oyo. I want you to provoke the supernatural. Dalingo provoquer le surnaturel. Unlock the supernatural for yourself. Déverrouiller surnaturel pour la Lord, Kolo. New benefactor. Basungi asika. New favor. Faveur asika. New connection. Baya na zela nanga. Lift up your voice. Ba relation asika tombola beta maboko. New favor. Déclarer faveur. New connection. Kwa connexion asika. New job. Musala asika. New helper. Basungi asika. Na yambi. This week. Na semaine oyo. Good news. Ba bonne nouvelle. Right news. Ba nouvelle asika. New news. Ba nouvelle asika. Yamba yango. New era beta news. maboko. New era news. Bonne nouvelle ya nouvelle ère. New era news. Bonne nouvelle nouvelle ère. I receive it. Yamba yango. Thank you, Lord. Merci Seigneur. In Jesus. Au nom de Jésus. Nous avons ainsi prié. Lift up your right hand. Tombe la main droite. I prophesy over your life. Na prophétiser na vie na yo. Receive supernatural rest this Yamba réponse surnaturelle boulot yo. Between today and Sunday. Entre le lotito comme dimanche. Throughout this week. Na semaine oyo. Receive supernatural intervention. Yamba intervention surnaturelle. Bringing you supernatural supplies. Et quand tu son approvisionnement surnaturel. Supernatural healing. Yamba guérison surnaturelle. Supernatural prosperity. Yamba prospérité surnaturelle. Supernatural deliverance. Yamba délivrance surnaturelle. Supernatural help. Yamba ba secoureur surnaturel. New benefactor. Ba bienfaiteur asika ba na zela na yo. New favor. Faveur asika na zela na yo. New help. Lisungi asika ya. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. So shall it be. Et kozala bongo. It is done. Et kokisami. Amen. Good news. Bonne nouvelle. Easter Faith Convention. Convention de foi de Pâques. Des preuves infaillibles. Infallible proofs. Des preuves infaillibles. Convention de foi de Pâques. Please begin to prepare for this great convention. Alors Tom Ilenge la pour la convention munene. It's one of a kind. Alors ils allaient vraiment la première dans sa. Long time we have this kind of program before. Et cela fait un long moment tous ça déjà ba convention. God is opening the new chapters in your Zamba life. ko fongola chapitre sikana vi na yo. It's going to be a mountain of encounter. Et cause la une montagne de rencontres. It's during the Easter week. Et cause la pendant semaine il y a pas. 17 to 21st. Le 17 au 21. Namoni pambolami. In Jesus' name. Au nom de Jésus. April 27 is already here. Alors le 27 avril tozo poussana déjà. Everyone must have 3 souls. Mutunyo se faut gagner 3 âmes. So there are many things we are putting in place. Donc ça ne loko belé tozo rassembler. Please go reach for souls. To gagner ko gagner ba âme. Make sure they are established in church. Mais bazala établi à l'église. This Saturday, samedi oyo. All the youths in the church. Ba jeune union sur l'église. We're going at 8 a.m. Toko bimana 8h. For their own outreach. Pour la évangélisation. Every one of the youth in the church must be there. Mutunyo so za jeune église seigneur toza. All the teenagers. Ba adolescents nyonso. All the young adults. All the youths, they are in the youth fellowship of this commission. All teenagers, all young adults, and all the youths, they are the ones that are in our youth fellowship. Everyone in that category, you are from the age of 13 to the age of 45. You are a youth in our church. 13 to 45. You are the ones that are in the youth fellowship. If you don't know that, I'm telling you today, in our mission, the youth fellowship, anyone that is on this age, 13 to 45, you are youth. And you are supposed to be in the youth fellowship. Either you are married or not. That is youth fellowship in our church. So this Saturday, anyone between 30 and 45, you must be here. We are reaching out to people. I see you blessed. Another good news. This Sunday that is coming, alors dimanche zoya is a covenant day of favor. Et cause la journée d'alliance de faveur. C'est covenant day of favor. Le bas journée d'alliance de faveur.
God is blessing you in that service. God will favor you. In Jesus' name. Au nom de Jésus. And that Sunday, Et puis dimanche we'll be reaching out onto the less privileged and the poor. As we used to do. This is where God tied many of our blessings. When you give to the poor, the Bible says, God is the one that will reward. So let's begin to bring in the food. We're distributing food. And we're also giving money. As God has blessed you, and we have started doing it. We announced in the first service, and it was done in this second service. Those in the for the third service, we'll give it in this third service. We'll bring beans, bring potatoes, corn, rice, sugar, milk, oil, fufu, spaghetti, tomates. Please bring all of them. Begin to bring it. Later between today and Saturday. On Sunday, we are calling in all of them from town. Please go into town and bring them to church. We're going to be blessing them. All the poor you know around you, all those that are suffering, this is for them. We are reaching out to them and win them for Jesus. I see you blessed. In Jesus' Au nom de Jésus. Lift up your hands. Go in peace. Your amen is weak. Amen. Go in peace. The Kimia. power of the Lord follow you as you go. It's a week of miracles for you. It's a week of signs for you. It's a week of wonders for you. It's a week of supernatural intervention for you. It's a week of your testimony. Be blessed. In Jesus. Au nom de Jésus. Let's share the goodness. Partageons le bonheur. Surely, oui. God's goodness, le bonheur et la grâce mercy shall follow nous accompagneront all the days of our lives. Tous les jours de notre vie. We shall dwell in the house et nous habiterons dans la maison de l'Éternel pour toujours. Amen. Amen. Peace. Paix. Praise God. 2025 is my new era year. Loué Dieu 2025 est mon année de la nouvelle ère. And congratulations. Félicitations. Amen. And amen et amen. That's the end of the second service. C'est la fin du deuxième culte. The third service starts right away. Troisième culte est bandi malamoko. The choir little. Chorale toqué.